Ambiance ezalaki na ndenge ya kosakana te avec impact pe idéologie. Week-end eleki na kananga chef-lieu ya Kasai Central. Botu nanga nini ezalaki nde po bazalaki koyamba mfumu ya mboka chef de l'État ya République démocratique du Congo, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, les bétons de la République Mukwantombolo d'Afrique. Awa mfumu ya mboka aussitôt arrivé azalaki visite d'inspection pour ne se rendre compte na état ya province oyo ezali actuellement ravagé na ba nombreuses têtes d'érosion. Neti awa na site érosion ya CNCC en plein cœur ya Kananga, Mukwantombolo akitaki personnellement pour na kosala lancement ya ba travaux ya sauvegarde d'urgence na cadre ya projet d'urgence pe résilience ya Kananga. Awa ba tête d'érosion ezali menacer voie ferrée pe lisusu route nationale numéro 1. Après plusieurs allocutions, liboso ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, directeur provincial et office de voirie et drainage OVD, atalisaki ba activité oyo kozala réalisé na cadre ya projet oyo. Ces travaux en soi constituera à la construction de collecteurs, la stabilisation des talus, ainsi qu'à la plantation des espèces végétales. Tandis que le projet sur le site PK 706, ce sont des travaux neufs auxquels l'entreprise non l'OVD fera face dans le cadre de ce projet. Place Naba Acte, chef de l'État, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a procédé na lancement officiel ya ba travaux oyo à travers pose ya première pierre ya construction na présence ya ba autorité ebele tant civil que militaire na population. Ah oui, boende zalaka na misala ya boende mboka ezali kotongama grâce ya volonté pe vision chère ya mokonzi ya mboka Mukwantombolo d'Afrique, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi Béton. Yeah, que yo!